Rapport ya lité ya kanaemo pour na lité ya kanda to ki non azana parti ogolobanini pour na frère no lité ya kanda za makapaka za kato za moni bo se pera na malamu na mabe to za para netinga mabe bele na kutana ngo epesanga sagesse na boya mabe na malamu ke comment se pera na wolia mutu wana ce que tebi bo sidiki ndenge tebi kana ebele ki pe bien comment sur le bilan na moto bo za na lokumu na so ko ntango pente na weso ko kanga zolo mais yenda bongo ni bongo autaki bongo na pema kama mike yo ganga bien vie pesa temps tout okuta na ngeza parcours ya vie ko pia ka faute te to sonya ngande mutu moko ta zo ma yeli sale kana ba dégâts on est à l'école de formation tant que yako bima écoute ya na modèle que na lobaka bien na changer bien na kendeka ou bien na bobo tinda ka ye se botinda ke na malamu lokolo komi bobo sa to bimisa ye nani ko sepela kuta na soso me fièvre tangia si sanyo nyoso malade ya lokuta mutu mo bazo bela mais a vidéo c'est surtout pour un autre qui malade ya lokuta to vivre par la grâce je te dis vrai bouloni ni soko zo salo za na souci soko ba futi o bambonga ko mukie makamunyo sa muto esilo komika na posa ke no tumba ko na bar na langwa oyo ko ya mboko eya omona mtabia na bar na méchant kanda ke mbongo zo ke esilo bina okuma piaka sakana mboko sakana mtabi na otaka likofi gabo kotale mingi to koza mama na bonita solo yo kanta solo ngone se yo kanta so bina na sanga musique petit ko bina meno se ja musala mbongo ni ko somba pantalote mbongo ni na sale konje ko lekolo na mwana ko kwe ana yindisa ba maison moko boka ngati tongo na ke desanga to mukolo moko aje tala so bi ko kola na Congo te ko kufa yo ke ni mama e biso to zalia o za mboka technique yo ngata na zola na moni biloke ningebela na moni ko ba bengi biso na jia ngana bo mimo moto yo moto yo wana nini maya ko sokola tala ona ebisa yo Congo tala boku fana Congo bo yebite yo kanga o fifre umoninga mama nataka na ko sote ngana ko le so diato quand on te le fufa ba Congo na biso frère pour ça na tendance ita na ko le so mbolongo pende au zaka 6 na 500 même obi na ngate sardine olamba ngo sulo na ebi technique ezali o ezamboka tala au moins libala autant baka na kata libala soko za mobala goigo kaka mwasi son okukufa ko tala to pesi 10000 me botondaka comme ni ngana fait faire mwasi les nyonso ngaza depuis na fiançailles so ba bekinga pa na bango na ke nono na tongoli na ke na nzala baboye bakuna c'est la bokilo wibu ta yo bon to ba kami balé taba ba tini balé ko tala te pour ba mona ke lokoso ye wana soko so benga mwana yo koli e pona yo kateba kitagamba moko fu on ko saka yo koli ko tanga jeudi wata na tabu wana ko saka poni ba sali bo na mutema na se saka na mboko yo natika botala weza kwata yo sala na konda pona vino na opesa ba shema na ozo ekota soko nyo umela yo kangai au transmettre au vie ngendo samba pamba nzamba tikinga ndamyo banyonga nzambo sana ngo futa epo malaka fatiki yo sambela bando kola yo comme bio mabik sao batwa saka na nzambe trop mutoki ndikisa ole la seigneur la kanga na champion to comme na chier wa yo batida so batele kokite asaloni yo comme somi na mokilo bade yo kutu batelenga na msuba kufatika ngo bada ibongo yo ezaki ndumba est-ce que muto asali kanga lopanga pesi $1000 soki 500 soka bali mwasi bakesa ni kinduma papa luka mwana kama usanga na nduma na baro pesi $10 andimi akomi pe ayo obali te obali tango ba okende bosila ni bale ku ekufi nyonso bakoma na rond point na nzela moko te batu mingi babala mabala kitoko soko tali banda bo mwana fiona zaka cheli moko ya tembe mabala libala alliance o même moi c'est vierge kotika lobala te par rapport le lonenge mboka ko kende par rapport ya mboka ogolobanini mboka ke nango bien oya kokita kufi ya kokia tikali mboka za bien nganzo mona faute te po ba fulmi ba kufi te soki fulmi atikali na mukili bongo yo parce que moi fulmi ba siri mboka so kende mais là on a regretté na remandé ba mi sere to ndire ba ko mo resonu ko abatu mi sete ba kima suma banga te po sa ba mi boma pile nyama ko na posa mi jembika na ba mangu sete di banga tala nga kuta posa ko ta mutu pe tutenga yo na ko bomo te yo olukaliwa mi jembika yo moko ko tanga me ba nyongo esengo kena ya mukili yo mutoti otindanga
On rembourse à ton côté priorité. Mouton a couragé. Tellement confiance à mi pesa pour na sala etika azwa. Mais quand ça la frère était galinga babanga kena komba nzambe me bile là yo tu vas plainte. Ah Seigneur oh ya kende qui s'attend quoi sur l'olati. Eh ngana baby wana mokate beti 3 jours. Lokolo kabu. Top prier eh ngana baby. Eh ko baby na nani. Yo baby na no baby to ko beba. C'est là bien. Saka no mboka kwata yo. Ozoyo. Nazam seba schéma. Pour mission monaka banda bando cha lobo. Lokadi kamba moto. Posa kosimbe kango na église beni. Yo, voilà priorité. Biso to sa simba simba te Seigneur merci. Tina za lelo yo. Nabika ko simba. Ah, umela nzambena. Mboka moko ndeko nanga na opeso conseil. Bali. Mboka nini soko bati mwana ba kumisa ba komo kamwa. Sabika yana ni aboti. Ah, yeah, aboti lisusu. Oh. Mboka ni ba komo boya bana. So avenir la Congo ko sala pa banani. Batsaka mwana royoka. Ah, aboti lisusu aboti Obika aboti. Ya solo yepe mboko. Mboka baso boya bana. Mboko ba kole ko zande. Tchamayele TV, Didier Lacoste confirme Vasco Chibangu, grand journaliste, sur Talieto Talanani. Abonnez-vous à Tchamayele TV, Yangonde, c'est Maï Foudre de la montagne. Vasco, Olegi Bango, Tchamayele TV. Merci, bienvenue partout dans le monde. Naebi ke boza ebele, sika boza ndeng bo kovanda. Boro kozela émission na chaîne Nabino Tchamayele télévision na pesi ba abonné nyonso ya Tchamayele so epena nos abonnés te s'abonner balobi TV comme elengi avec Vasco de Gama Chibango Mystère Soin Taibo par rapport à l'actualité nous oblige lelo na lobi Vasco de Gama nazana artiste musicien te nazana nani. Merci Paradis Boluka na assistance noso de Joko Fungwelanga caméra ba mona déjà invité du jour nanga. Un grand merci na Nancy Ababel et moi Sinzambe balobi ki lelo Jeske Jenga London City qui lelo na pesi mbote ma jolie kwete to salara ande to lobai na pesi ba bangai nyos tumbote babi maître Z balebele et si koza na pesi mbote Pasteur John bonjour mon frère ndeni santé 5 sur 5 on a penza on peut se conseil moko ndeko nanga mwana to kutani et c'est ngonyo so yango yo bakamba budget talingana yo te landanga bien nani akolinga budget koleka santé mais to zakana posa mbo yambo yoko calcul na pesi nani akolinga budget koleka santé azate tetandika on comprend nango bien nani akosepela kutana na soso me fièvre tangia si sanyo nyoso malade ya lokuta mutu mo bazobela mais avide c'est surtout pour un autre qui malade ya lokuta nazo bisa yo vérité c'est quoi yo ki ba schéma ndenge lo na tirer ça omoni mukili balingi bayoka ndeko nanga net boye millionnaire nde babeti maboko soki bakuti na million te bakuti santé normal na tombo longi bomonani fo mutu na ndeni bango balingi bamona oyo kobangisa bango mpo bapesa valeur valeur na nga fo naza na santé malamu bongo valeur nga moko oyo etikali à suivre bango balingi à suivre koleka mutu bango bano bachema soki oyokinga sagesse lelo Pasteur John tote talon ndika to sur la pembe to ebiki obimaki libanda to zonga na wana obimaki libanda ça a été comment malamu to fandi boy total boy Pasteur John on s'est retrouvé le suna Kisasa te na zongi po mabele za base moni chaque muta za na place za kimia selo motema ndenge pesi normalement poto ezamboka kitoko je te dis sans vous flatter poto za vrai mais ça n'a bien mais en majuscule mais il y a Christ faut quatre la rouge que landa penza nde yango na beti ba critère selon nga nde ko na lo ba vérité soki ezalaki na ba condition moko ndenge ezalaki liboso afana na koma tamo atoli apete nanga saka na ligne wana mais Dieu est bon na bonga na ngate na mukeo bino bopesa nga valeur soki na yambi bino nde li pape mo emonani nde na yango sikoyo tango zo monana esali ke epesa na pena kende voyage na zongela voyage na ke zana mutu te oyo abaki zombongo yaka
question obozonge kominga ngambo ngambo kona côté ga passe eza côté ba finga eza faux pays elongoli ngawe nango poto so tona ko mona mwa kuna na awa na moni ke awa eza na avantage selonga comment terre ya zelo na zo tia bia chimique malgré tout bino bo sepelanga zo ka passe mpona koleli libanda mais non mona ngo normal ba meminga na pelouse côté bien mais na koko beta balité eza nini eza ki paraissait eza ki nini okoki kayute to nini est-ce que ba to tout benga bango ba jogo ba lekaka na match à stade match à quartier ba jogo ba zakate bazala so to zingi terre to buka beta bo acha ka bia chimique to benga ina joueur malonga ye est-ce que ba pêche coupe na stade mais si qualification moi moko oye ba ekota na je bisa yo donc ngana po nanga match amabu jogo terre quartier naki ne pe sango selonga na lingi Congo na pas vérité nano mona moi si kitoko tabweli mobala mutambongo alandi voyou izalaro bolingo ne saku kuna mais fami basibi mutoko biera te na match mama nanga libala te kondo kité balokeli biso mwana te kimia côté za tikezala biso ba oyo bachangeaka mutu mare te ata otangiti na 100 mare aza zoba okobombe te okobomba mare na miso ya bato mpo opesa qualification me na motema dette morale papa abotanga na mama abotaka Congo différence nini par rapport au pesalaka bien et pe na mutu musu banda botama ata matadi a comité c'est bien que non lelo par rapport que non kobima libanda na kozala na kisasa changement nini oyo mona pe différence nini ezani wana kuti ya koloba te soto bando lobango tous les livres rotonda critères à libanda rien à dire mais to saka ba to vivre modèle moko mais normal oyebi libanda ndeko nanga je bon mais batonga bamboka wana ya mboka moko na loba chaque fois soko za na mbongo to lingyo nuna kendo fa na poto je te dis soko za na mbongo te mais lingyo nuna ke fa na poto e fa ndeli ya poto bongo bonga te vie za normal awa makambe bele je te dis frère mon frère en Congo to vivre na ba mécanisme moko on dirait bazo tindo sala punda na vélo chaîne ya bibamba mboka na biso punda na vélo mais na chaîne ya bibamba muke ka katani so sakani po pédale ce qui yo makamba tinda sala punda chaîne ya bibamba pine ya zo sala boy mayu to na kwata wati Koko malobi awa les maman na yombe ndimanga ndeko nanga to vivre par la grâce je te dis vrai bouloni ni soko zo salo za na souci soko ba futi o bambonga ko mukie makamunyo sa muto esilo komika na posa ke no tumba ko na bar na langwa oyo ko ya mboko ya omona mto bien na bar na méchant kanda ke mbongo zo ke esilo bi na kuma piaka sakana mboko sakana mto bi na otaka likofi gabo kotale mingi to koza mama na bolita solo yo kanta solo ngone se yo kanta so bina na sanga musique a petit ko bina meno se ja musala mbongo ni ko somba pantalon te mbongo ni na sala konje ko le na mona ko kwe ana yindisa ba maison moko boka ngati tongo na ke de sanga to mukolo moko yabi maka patron na ndenge na merci donc ba les autres comme na tongo pa quoi akoyi asonge gouvernement na dam a peyo yo masa foto longa peyo yo voilà ah ça challenge va se retourner na fungola onde kona ya moni soko za na Congo koki c'est qu'il faut ça challenger parce que makambo boy to kende wapi ya moni conscience muta lengi sa kondima na ote ah je komi na muta corrompre ote yo kanga et ana batu misu ba ko peso conseil soit dit ça ba lingyo njoko ba tindo na libulu ko bacho la yo keba mutu musa ko kabelo la a peso conseil yo ki njoko tindiko na libulu bam na jebiso liambo nga mutu me conseil na checker so c'est précieux tika akango pe na chaîne te atino lobi conseil ke na ko sala yango tiango na programme faut loi landa kote mote mesengi na ko pexo cop mo benazo mona feni no ngesa na lipa mene bandeza na manka ye mona ka musika eza olobi manka ne bandeli mais ça na feni la kitoko so tonga na mona boye na bando négligé yo metan woyoka otiki te malamu nyese bima na nzela principité malamu se bima na nzela zelo na mona bato akota nzela poto bafinga bango bazoba bolole na mapapa pantele bebi mais na kati mona bonheur tanga bima yo yebi lokota mbongo la dola zana solanya na maboko tokuba ko kango poza solanya te to wele la yo tanto ta dola to moni c'est comme le ya parfum yo to baka solanya c'est to kaboli mbongo ezaki nya mais na seconde to avancer ça au pays à quoi
en fungolo ba schéma bête ba schéma critère ya vie foyeba zoba zalakate na kilo yokanga bien zoba zate chaque mutazo découvrir point na ye ta mort ezalaka na vie yokanga banyama baliaka ofele mais nyoso batonda ndingo kanisaka te yana banyama usipa beti maboka simbilita mabi mama lelo na suki nyama atamboli kotalia kaka makuti peloko te azon pa kena mira te memu seta et yindi muselekete akepe ja soki ndoko tabi na suki na ja ba no vérité muselekete bazali za ma pongo et puis remarquer au moins na pongo ba pumbaka me na mona ba kala on le dit bien kala mbimbe zaka to ko pumbe zaka ler nyos ya omoni mboka oyo batu bakima cross na poko sa batinda bango seke fufu eza na priya ya se na palette na ba pari ngo za ki omona mutu na poko okima na mutu tu jouer abike bekolo eza na kimi na mbango ekite pona na forcer on a qui m'embarque na poko na kuta na nini na rotira mkoko la lipa na yosa cross oko efani na baba te ba kote mo ndire na koma po mboka kwato lelo ke no okomona pe licencié ako boya ko sala ya lobi ke no atenga nga musalo eza niveau na ngate rolobani pona batabongo problème eza boy licencié ngani ana faute te première raison na ye ndenga tangela kya nyoko maki na ndenge misale eza te akendo sala aboyi mais soki azoboya yango pasa na place mutusa ko sala ko bomba na tanda yokanga malamu nyose bima na nzela fa normal te ko sisi classe babengi ko ta musala banda nginda mbala moko mutusa ko mona ona ba bagage na yo mais compagnie babengi lokola moumbu kende ko pepa kende ko komba ndima poza na puite na compagnie muto ko na compagnie musalo ena ndenga si akomikiti sande peso fefe rokoti na bisala sala na wana luko ganye ba confiance ke muto aboya ka bitinda tata za mukolo masala kanyo nyoso témoignage no kena mato ya bato tu komona ya zalaka nani boboto ya komikitsa no pona misala bakomo puso pembela bako ya bakonzi soko di schéma vite tant bando pousse en ce temps bando ngaba comment alingi musala mingi ya salité mais apesa ngo confiance tant ba découvrir na simo akoma leader la compagnie conseil na PCO soko lingo za les premiers za l'échec baloba vrai na kosa ote na vie boula le zo sala ozana ba jaloux musu ba zoke la yo mais banda ko sinyo sala mingi ba cholaka ko sala ngo tena niveau na yo azoba lelo yo tanda se comme parce que musu tu ako kasu ko pesa conseil te comme les soins zo mona ko ba relation zo mata bando kosa yakutu mwana piri yo bandi ko tongo pe pembeni songi na zo ba no vérité ay ko ba kumisa ote abandi ba détail yakutu ni tala kuta ko misuki bo mesa ne kutunga ngai Fogé. Kamoni kanga mato nzela ko kina receipt bloqué okuta na ba no vrai. Soko za ko échouer bando ko sa ko peso conseil mais yali cho. Soko zo réussir bakoya bakom ko kosa ko sala infiltrage ko ko détecter ou bien pas ba ni ba ko sala pa ko solo lobby. On a dit ce schéma. Totima. Boula zo be yate. Moninga cop so na kete bimisi 4000. Bino 4000 no botinda ngo mapa na tongo po kabula ba. Menga 4000 wana na toki na moto. So na ke parler e bimisi badi. Chebi so bité yaya solo yo pa pesa ki 1000 fois pa que ça na kolo. Yaya zo bazate. Batala ya na classe ité. Yaya classe c'est qui ba comme espoir la compagnie. Yaya tout tanga te bolole zo ba il était. So ko saka yaya tikali yaya. Chebino ba kopesa confiance. C'est pas chebino ba boudé posa so bo peke lo kote baleki bangindi ko lekayo. Ko landa qualification ko cholande ba lo ba na hote. Tala moi so ko chalite so ka boyo wana mi ina. C'est moi ça lingio za na mwana boti. Akotala ki bo bola no pa chola comparé na bato. Papa so ba sakate so monika papa na yo papa isolo yo. Vite tika na pesa confiance. Kolo mukila sala biso ba linga ndambu bongo yo. Olinga bato tu ba linga. Na leka na ba humiliation de moninga. Na mona nyonso mais lelo makamsu sezo kende mutumso ko mona bo njoka pe yo yebi talaka na mission moninga na seka kaka par rapport au ndenge o appelé on a qui ça balicho exacte na quartier na famille non yo kyango te balicho ne zaki karatoleka yo muto ti poto ba peso licho kutu mutaluta poto tata ndio ko sa fuba ndima nyonso mutalokuta mais talaka siko wana kudute siko problème ezande boy total ka lobby soko tali poto ko TV manka tala ka venir ninyo eko zala lengi pona lobby esunganga tala katela yo corner ngana ba 60 à 70 ans na ko zala ndenge nini banda ko yebela ngolero timba kamya kizaka bakena nembango na place ko batavite site ko kufa na nzela kamya kizaka bakata ke corner zaka na banda pembeni place ko kufi na chemopa mopanzi mimi 4x4 ko sa bakiyaka bango balingi mbango ba ko kufa no noki on le vit comme ça
naza pesa ba schéma ba schéma ngo na yebisi ba périmètre on appelle ça ba technologie ko umena vie so za na kamera kizaka kota na banda 4x4 cha 4x4 kende les oles ko la cliente kamera za en panne pour ko futa so mbongo to comme kitse biso to kende pour kamera kufa zo ba na moral tango zo kende ba isa ko bank sa ba so na masola liwa moi ba ndeba ke mbango neba ninga na ba kufa ki jeudi actider ça ki makasi likola mbango et inga fona ke malembe et puis neto kenda tant to comme liboso ça na montagne moko soko sakane boma batumi mingi tous les clients kolenga papa vite soko télévision makasi diminenda ndambu yo schéma loi timba so yo kinga na opese ba peritala soko za na mwasi moni ke bolingo nge kufa ko meme na masolo ya lena lobita ko timbre ko sapia ka ko boya yo meme na masolo nostalgie obita na yaka pana bino pona panza mbongo na pona convaincre mama bino saka matata so ko tena nostalgie pusi libala pembeni $3 et mati kanda nyoso na maye foyeba ya moni mwasi oyo azalaka la zemite abo magalibala mbango po anotimbela piaka ye personne normal akosa na ketala mama simi nzela ke akei garçon benga ke avant yo ya landa yo pona maba so ka moni boketa abandi ko pesa sukuna basi ba compliqué ya moni nga po moi ça beta maso na bien tiens c'est ma 6 mois so tiki masina zema te ya 8 mois ato tiki mbonga biloko te ando beta maso na quartier pe ba film suka ya lokumu potike dana ze mobile nanga opoto yawe ezaki danger tant tozana kota ngiringiri kuta konfekaka bananyo okuti wanga babenga nanga ye muta kotelanga zeme comme c'est bilobalo mais soka za pla akotonga pa ba voisin boti nanga lipeka soso mobalo penda banda to ya zo pesa ngambonga biloko te etangala nona maye soko zaki bambote bazo ndimoka loka batie mikate na minoko osili vale technique na pesa ba schéma omoni ndenge toza pimela mwasi nyonso zana maloba malam na nzala na ezala te babokile na nyonso obakoya ata za classe mwana muke convaincre yata na 500 francs kotika ka bokilation ngapiaka te ndima o defa bosona na sema bokilo ke na nesengo si tu bisa wato kanga mapangu te tozo parce que na ba juge na système ya coup franc orge zeme côté ba ko tikela pa komi ya yo libela ko ganga po ndiro bala yi ba jewan so ko so bokilo na fasi ndeni tous les bokilo ko ya ko teke ba dépasser ke na nyongo ki matondo abala te mais ndako ne seko ke de ba comment comparer ko le kabato ba tcha ba lesi na maboko ouais bongo libala ta yokuta bala mais eloko te bongo John kuna seko ke su mama ye penda to longola ka omoni okanga lupango te mokombo ke sa sango leader bimi leader on était ça compa omona ka yeso ke tala isomo mukoroza ka decision na mwasi ma seko mwasi akepa na bango zonga pa mbai na yo mbai na sa chacho schéma ya vie non pas ma périmètre et puis omoni ndeko nanga batu ba comprendre te mwasi aumela na libala na à partir du comportement mobali ya za na comportement bien yo zela soko za na mbongo to mikiti si comportement malam ko solo na madame soko zimbongo komi presenda ko komi na banzube muke na zoya moi ça timbe mbala venir te soki pona mbongo na ba jeep nde basi bakima mabala te basi batingma biso na confiance mabada moto sasa na bango surtout yanga oyo lokuto nga na kosa na changer par rapport à infidélité lelo infidélité zo réunir infidélité ça pona bango nyonso ande moko comme ça moi si na obia ko bima bien ko leka batu nyonso yango na madame foza na comportement bandumba mais esprit basi anda ngani ngali puta tongo tipo kwa te ozobela lala so ozobela lala ozo si ça petit bolingo zo komela kwa koko moka ko fenda ngana ndako non moi il faut harmonie yango mona lingaka bano bazaka mikete batungisaka ndako po ça bakufa misu ba remplacer ba comment ça remplacer ngana ndako ongama comment mwana komi na caprice ko lekanga kolo mwana comme yo ye moi c'est confiance sur na ban oh c'est là na o tuna likambuta na sekuna mais ben filtre ba ko luka ni est-ce que comment ta banga komi ngambo comment mwana soki na zate bazaka bien soki ngana enda ko mwana komi na zu ndo bala mama na yo ozo pesa ba remarque parce que nanga na bango nana na muninga on comprend le schéma comme ngani ngabilo kana avant na ya soigner na bana sokola la lisa ta ko la lisa ngaso na kutaka fefe ngata balelu ekitio matoko le bimi zana système moyen on na sa mwasi ngata la no fela citro iba ba partir to kozana yo
Pasteur John, lelo auto comment on appelle lelo mo lobby wana eza vraiment profond. Lelo que non au monde batuba na mbongo te ba vivre vie ya bien mais faut mo boza na mbongo o malheur na malheur ezakadi ya quoi. Au moni ba famille mingi ba landaka mobali na profit. Ba famille mingi ba biko ko gérance té. Na ba no clair. O ko bala moi ça kitoko na misi batu bazo banga e. Mais budget mobile ko kiangote. Et mobile musa na budget na komi na $30,000 $50,000 ça faux là. Mais moi si musu na idée so to komi na $10,000 face à tout libale ku faut pas que na bénéfice mbongo. Au moins c'est que maman na ba ko côté de mobile nga sombi boy. Roba ke bien bon mata été. Ngana moni salabo. Non mona moi si t'as na fidélité ko kota komi na libala umela bandi ko iba mobile ça yeb. A côté ma kele ma pembeni ba famille. Ke bana ba famille o ba na esprit faible. Ba bom sa mona ba tele mobile poison kufa. Et mobile kufi pour batika na bénéfice. Yo moni ça na moi so mona lokola yo. Moi si ko tanga te mais côté na vision na pas tingama. Na pas ce conseil. Na mona pe so yo kinga ba technique de guerre. Na mona pe mobile oyo makamne donc a commis moi si donc ndana lobe ko tanga eza formalité makama mukili mais sagesse na comportement ko vivre et utaka na mutu ye moko nza fais la don ba pesa yo donc on a une vérité aussi ça ba classe côté muselo so gérer ba to kama mais foyer na yo zéro so mutu atana so kama bagage intellectuel na ko vivre na ndako différent comment foyer atanga te na balabala zoba so ko tali muyibi mais na ndako so ko tali nga gérer fa na ba bokilo ba bi mobala solo ye mais il est très babiso ba il est très so na tike kolon ndako mo fa lembo la sang mo lambisi ye yeso to boya songa congé pana nga so ye faut pousser congé na zonga ka mercredi po bokala fu fe kunde na zonga ndenge nini kuna kibakuli okoloba nini conseil nini okopesa kino ba papa ope to komona rebelle ataka mama na ndako atika me ambiance ne na baba na basi musu eloko lobi na lobaka mabe yango moni na lobaka chaque fois moi sinanga tungisa kanga lokwa bolingezaki na 12h to komi 17h ate sali 10 ans na ko sauter bomanga basili ata na kati kofo bomanga sili ngam na zepsa yo ngaso ne na ndako tala mbongo pona baksela yo eza mitino ndo yaka nango te o tala mwana héritier ba benga na classe wana yango to no kutoki misanga ndako na ke pa ba voisin na ngi ba rapport ya pétissant ba rapport za to no sebo doki omoni na balabala yaka mais ko simba sache soki na boy soki mama malongeza na kati le casque aussi mananga ko ko pepulanga kaka yango pousser les yeux wapi dana mutema na que premier entretien tango ko poussana au simbi sache mana boya le ko sala entretien na fundo la godinyo nyoso parce que autant na zo ya simanga na lipeka la sanga makam na quartier na ngamo ko lokola avec la bungi bazo la tsenze nzela na linga bongo muke to telemisinga na moni te pa héritier mama koko yeyo ayete papa kotanga ko mona na papa yeyo aye Όταν ζω περιμέτρε κάρι, το quartier de partenariat. Ο μάγαμε το τίνο, wana nyongo na bango. So za mo semeleka, bimisa pe, apesi. Ezo pese ma schéma. To ya mbonge mataka partir la traité, basi baby a traité te, basi baby a keité. Kokoto zo kota na makama misala tunita banika, banyonga mapo esambisinga. Ngape na moni bano nde basumbaki na tongo. Ah, to sena mama tutu. Oh, envoûtement te ndako. Quel envoûtement? Ouais, ça manque pas un blocage. Ndako faut pas même on église ba tubela. Bandako bongo ezako. Ndako mobile faut sentir que bolala na toko mais maselo so mettre ko ya gombe. Maselo mbinza. Okola mbandunda pamba na zelo ndiri ba chema mabaku. Oh. Il faut que tu vas kabiso zuwa. Il faut te sortir na biba zelo na pembe pour les kisi ba teta mobile boete. Na ngi ba quartier wana. Libale zangana yo to kokutala. Comment te coûter dans le quartier? Basi musuba pesa conseil okoma ko salela par rapport à ngam tu na pesa ko boyoke boyete. Mabale bele kufa va te partir la quartier. Yango moni. Fo mobali. So ko pesa ka mbonga ba wenze ndamu loka kanya ko tindike pelite. Libale ko kufa noki. Nazo bisayo. Zanga nyoso bombardaka fufulo ka bombi. Otinda mwana 10 fois okende 11 fois na bonus. Gangela moi siti suka finga so pesa mbonga biloko tabo ibamba na mesa. Tango kozonga kanda nyoso na maye osipesi solution nanda yo piaka opesi ria ko gangela mwasi mingi libale kolemba lokwa kaleso dingeka ekatana oyeba yo na pesa ba schéma ozoyoka boza soki yini mbango na haleluya sanya bilela babala yo affection na ban chabo te rouge élève to kolisi ban okokende kotambola na bani ozokwa mbange comme lokwa mobile débourser kitoko zo sile na koza na petit ndengeni ozofa na mwasi bo solo ndiro kotinda kwanga ganganga mabe nangelo kote
Et bon rolobani pour na baso batika mibali na bango mais yeka na église. Nazo englober tout moni. Basi oroke d'église mais il faut que avant que de ça la soin église soin na papa ndako. Avant que l'église il faut tika ndako na kimia. Si moke église et puis elle a chaque jour té. Ce OK fait ba katela ngo de longa na permettre parce que si li petit na ndako libéla. Comment on peut faire une semaine, 2 semaines, et démarrer dans un année. Pour ça, on a faut que par chemin. Nga za mobile te que tu prier tu te si ça mais après tu lali non tu lui comment ndé rien na prière faut yeba maka so yo kinga na hotel vérité est-ce que bata kaloko ba sambela mingi ba tiase mina bilamba batikala mitakana te batikala alors oyoka nazo beso ba conseil so yo kinga schéma tala ah eza pratique le ngwana masola ndo taba ba réalité yango yo na sia ba be challenge na bilela le beaucoup faut répéter nazo beso schéma tango zo bala moi si ba kina koti na danger conseil na pesi jokanga omoninga na kisasa kwata o ezo ina ngamona za sona na 1000 francs so na lambisa na cheke no nda quartier na van petite so na tinda kulumbela nga fufu na moni pa okota na manka na tigre su ndamu na nzungu effectif na nganyo so na maye de comme le roi de équipe ezo wela coupe na boye lokolo na ngingana nga omoni équipe bakabola kadeka ata ba pile 10 azele équipe kama moko na boy wana ni bongo yo ya moninga so ngina lambisa ataka na nga vana lambisa na kota na lopango lokwa détecteur na tel lopango coin banani ba perisi moto banani ba perisi te pour na vanda ami na côté za 8 portes si so za célibataire kota lopango ba mare ba ami ngobima kwa somi ba so bonde na ba bébé pour ba montre moi so ba lamba sisi so tunika na ko sa moto te ka bango moko babiki ya zakali kombe tala makala tango kangola mbaboleto eto tala bébé na somi a lopango yeyo na za peso ba shema ekota tala so yo kinga o za challenge au moins na so so maka olambi nini yo yako so mungu yako so mafuta ba partenaire babimi yo beso so na bakoma lokwa mona mwasi misuka na se ko saka lokola ekobela ndenge nini po ba pousse na te soke be ba partenaire na se ba be ozoyoka so biko kola na Congo te ko kufa yo kene mama e biso to zali o sa mboka technique yo ngata na zo lamba na moni biloko lingebela na moni ko ba bengi biso na jianga na bomimo moto yo moto yo wana nini maya ko sokola tala ona ebisa yo Congo tala beaucoup fa na Congo boye bité yo kanga au vivre omoninga mama nataka na ko sauter ngana ko le so diato quand tu connais le fufa ba Congo na biso frère pour ça na tendance ita na ko le so mbolongo pende uzaka 6 na 500 même obi na ngate sardine olamba ngo sur lobby na ebi technique ezali o zamboka tala omo libala autant baka na kata libala soko za mobala goigo kaka mwasi son okokufa kotala to pesi 10000 mebotondaka te omoni ngana faire moi si les réunions ngaza depuis na fiançailles so abexinga pa na bango na ke nono na tongoli donc nanzala baboye bakuna c'est la bokilo wibul ta yo bon to baksa mi balé taba ba tini bale ko tala te po ba mona ke lokoso ye wana soko so benga mwana yo koli e pona yo kateba kitagamba moko fufu wasoko saka yo koli ko tanga jeudi wata tabu wana okosa pani basali bo na mutema na se saka na mboko yo natika botala weza kwata yo sala na konda pona vino na opesa ba shema na ozo ekota so ni yo umela yo kangai na transmettre au vie ngendo samba pamba nzamba tikinga ndam yo banyonga nzambo sana ngo futa epo malaka fatiki yo sambela bando kola yo comme le bio mabik sao bato basaka na nzambe trop mutoki nekisa la seigneur la kanga na champion to komina chier wa yo ba tida zo batele kokite asaloni yo komi somi na mokilo ba be yo kuti batelenga na msuba kufatika ngo ba dai bongo yo ayo biso shema weza kwata nga nazaka na nzana ndako tipoko ta ndimanga na neni na yebi tous les techniques nga na ko salama na kende fana matete sabo yeba pe mama de fisinga yo sokota maleo na bafongola na pona ba jeune fille ya papa kufunda baka ngomba betele mibai na bango ba mama bakola po mama kola tsaka matabi sebela bonisa fufu abi kezo bangali liwa nzamba pambo na kota mi malewa na bango naka sozo kota pe ko nyolo tala
y a pas technique non peut ça yo ekota ngana koza na 500 fois na bimi na budget 3000 ndena le na ville na 500 francs na kota ba restaurant lemba déjà qualification za marque vie ngiri qualification vie ba wenza ba restaurant bumbu ba makala selembao pona ke na malema na benda kanza nzala tana ko maboni c'est ça kaka wana nsakate sae Nintaka Mades, ça est. Yo, ben vidage. Quand on tient, on peut s'amener aux autres dès que l'on connaît un gars koufa. Maman, il y a 5 secondes ça là. Ça va passer mon con. Avec le roi très. Il m'a dit. On s'en va tenir des terres au koufa na malewa. Faut la charger bombardement. Na c'est bizarre. Écoute. Quand on a zéro chokaka. Okokana mama kulutu na biso. Yo benda schéma te atala okokufa wa pesa bamba schéma ngana 5 sana so mapena me kutepeki 3000 kinga zuwa oya kombe kaka etali yote sombo yo so ko leo mpe kotala batute baluka tala manzanta pesa bango mukongo et puis ça vous olia chaka nze mama ba ibate linki na lingi mutute oya toko vide oza mboka kwata pona remarquer na Congo yo kanga bien omoni vie batu bazoka viso ina place zo dindisa bango dimanga ngana kana so ina vite ngana ko bima beba papa bo kilo bazo pepa baluki mutu ngana bala mwana bango na mikotiko kombo no la taka masque on dirait Al-Qaïda na kangi mutu na timga na bombika na mutawale belanga muninga to ana piringa to sana me papa bo kilo nanga moko mais bon fouti na lesi mwana bino lisumu ya nini za yeba mukili soko za soni okobima le chèque na vie soko za courage olanza la tepe ya difficulté biso ba oyo merci na sia babele pasteur John Tobe tapé le loli solo ya bandumba par rapport ya bandumba okolobani moi conseil pour na bandumba ndumba eza métier pourquoi bochola ka bandumba yebite ke libala na kindumba zelo ko moko ba bongisa moko batike beba eza kindumba est-ce que muto asali kanga lopanga pesi $1000 soki 500 soka bali mwasi bakesa ni kinduma papa luka mwana tango ozanga na nduma na baro pesi $10 andimi akomi pe ayo obali te obali tango okende bosila ni libala ekufi ezande ya courte durée mais saka ndebo na libala nano pana na ndumba te omoni ndumba obengi abi nanga te lero te naza okipe seka komi marié côté mususu même si on schéma, il faut différencier. Nous avons dit ndumba ne sengwa kozala ndumba te ba conjoncture ya vie. Ndeko nzambe ndenga memakabiso na vie. Ligne mususu komona nga na leki obi na ngeza libabe ba lokanga na famille za mfute mate. Challenge nzela nzamba lexaka. Batu nyonso ba koma na rond point na nzela moko te. Batu mingi ba bala mabala kitoko soko tali banda bo mwana fiona zaka cheli moko ya tembe mabala libala alliance. Oh même moi c'est vierge kotika lobala te. Nazo ba no vérité. Na lobaka na bino nini batutu bakenda barba langwa balinga puiti te makambo mona na vie na isoka meli dete alala kate ndoko kofinga ka mutu te nzamba tiki a vivre so moni fo mo choliye keba conseil na pesio même ba pasteur place na bwana erreur te ya mutu liloba na nzambe yete mutu kobikisa ye nzambe ndako toucher ye ponga fana bongo na motema batia kanga combien de fois. Est-ce que la Bible change pas changer nga? Même la Bible m'est dit différent l'air na l'air. Ya moni ko zaka champion ko tana makamba batute ngata na monyo na lipapa na trigo elemba uzekela mwanzambe avenir totikela kolo muki ya moni nga pimela na onga mbongo mais le belanga maloba malamu ko za piringa ke opesa nga mbongo mabandi ko chola nga mingi foge et simbate ko comme ça mutoko langa ya ondo za boy okoro pensambe te ozano inama bisike bele mais soso koma lelo mawanzambe netinga so tel baboro na kota na nzoto oyo talaka ngana nga to kola meto zaka na confia ngana nga nandini ngamo ka sepera na ngate pona lesa ke na volonté na yete tala mtabeta ka 6 mois sati ya cha miliki oba tia rouge oba melaki batiki na nzungana na basika ma popi na ningise nangwani apena chena coupe ona ma lobote michopo ma boya popi na ngate difficulté c'est pour boya ngato lalinza nzala sakana toke sakana yo so mama pa futi na boulangerie aussi ba futi mso ezika côté kuba loko kangama na coin ngabi yanga yango 4 na 9 ya 500 7 pain avantage ité avantage
na ba maya lobo wana yebi abalango na lutu te aussi la goût na mukokoli ali pato na musapi apetia tokoma lobi nzoto na ngamuka monanga fomu bango ba déclarer mutoto yana yawa oh mutu te o ki na ngate difficulté par rapport le ndenge mboka eko kende par rapport ya mboka ogolobani mboka ke nango bien oya kokita kufi wa kokia tikali mboka za bien nganzo mona faute te po ba fulmi ba kufi te soki fulmi atikana mukili bongo yo parce que moi fulmi ba siri mboka so kende mais là on a regretté na remandé ba mi sere to ndire ba ko mo resonner ko abatu mi c'était ba ki masuma bangate po saba mi boma tout le nyama ko na posta mi jembika na ba mamu c'était libanga telanga kuta oposa ko ta mutu pe tout nga yo na ko bomote yo olukaliwa mi jembika yo moko na me mangambo na yo ko kufa ndengo yelaki mi c'était la mi papeta subo ete moka basoso bakondi basoso kala soka jise mi 13 ban le lota tous les soso zemika 3 ban au moins na moko kufi na nzela ça va tout ya kufi moko moi museleka musoso bébé zo kufa na kwa chokor na nzala basoso so remarquez basoso yeso ka 3 ban moko kufa tika na mibale pourquoi comme na cité difficulté on a penza ndeko na pesa conseil vie kolenga kate so ngolenga osama be yote muto senga oya netinga na senga mukilité bachanga na cha na lukaka place olipe ko monana okope okuta na nzela lipa soko biko batela te wana danger ndeko na fungolo frère ko bongo to moni batu ba sepeli ba bongi mbala moko te oya moko ba ndeko vie eza lokola classe procédure moko photo ça peut faire son résultat ba to mwana ba barba zo mela bazo langa bazo bimisa ba miette ngana yo to ko to beti kopo nyoko mo zuma $50 ba oki ko mitika o sali tout ta page na tongo la muki musoko pia hote mais o wana zo mona ndo yokanga bien vie eza moni bato ma talikola kamia fufu o ba kendo sa makala baba yu matin ba yeba difficulté ou bien conséquence ça passe ya vie te ya bango mususu ko tala tali ba te négligité afandika ba leki bakoli bana ser ba boti siko na parler mère akufa to père azama linga dai na tali conjoncture ko vivre nanga difficulté ngape classe na tangate ou bien na tanga me misala ezate siko conjoncture na sala nini ba ide bando mat ide yaka avant mbongo bima soko zali mbongo banda ide okosambwa ndo moni muta changer azalaka boyeta komi di kokoto na komi di kokoto po charge ndako komi ngaki kilo yo soke indeli yo ko sa téléphone ba ko selo titiani na poto nga soke yini na téléphone ko benga na nani schéma ya vie mutabandi okola wana mutakola kendaka chebino telaka modèle abadi bazotia na appel baloba po bakabola est-ce que chaque jour olia kokutaka ba mankate maloba ndenge belaika na mawanzambe kuto faki bino de groupe na bino bozanga fufu oka basango te olingi ba premier ndenge ni na tino kutana basango te na lokota te lokola epe chance bolia kanzela moko omituni mame ozala écouter na liste basango to yokango na façon nyonso yo mo senti que bazo rupo mozana mobimba so biloko aboso yokango mingi okozonga mutu te okozala zo batiwa wapi ndo moni batu mingi eke ba fura mena taye na tike loko te mais ba mona quand même que mutu azala kia ndo moni yo moni basi misusu basi ni respect na mibali po mibali ba transférer bango na bandeko yo chenga zemi oreyo lukela ngo komotinda sunga otande konangana kutu kene na congé pa na ekuta benga kiyo foje moi si pimele nyonso ma sentir que mobala pesa nga kimia ya kolie mona na kana biso vérité et lamba ko sana ngomi bale so sukola ba monoka propre kolie ba mesana kana ngote na ba kama mike ekota ndeko moni vi finga ma pa ba master mais ma solution pas madame amona ta 2000 francs ko pese fufuta kota malewa ko sa mobala kilo ko pese ya mingi te isi fa moneta ata senga ki 10000 so ata na 3000 pese ye abike aobunda paswa azwa kate yango pese nga muke mukola ko so pese be ebele moi si alingaka biso na confiance alobi na yo okokisi mage ezangi mokokisi ke nako rien ozonga na sola masanga na maboko eloko te tango ko baluka ke peke libele ko mingam ondumba onde banaka mukola keneka ba keneka ko sengaka papa avoya bala ikaka bongo ya libela ba rapport na pesa ndao ki mobala mabe yo bakangelo guti nazo bando ba vérité yo kanga to yebi ko traiter makambu te est-ce que mabala ba so se kota karankini te e kota parce que bakabwana babi ne ba shisha kango comment so so ale kam yo mutu ko ngana ko chali te pa bomba mwasi malamu ko le ko mutu mais nyama ele kelanga
Dans un schéma mouké. Et là ça. Yeba ko transmettre message. Moi ça banga ka voiture tende ma ba voiture ka bwana te. Moi ça banga ka mobalo za autorité ya ko pesa na nié valeur. Mobalo tanga te nga mo moi si na pesa nga valeur. Ma belle yo so za na quartier ça na ba fille mususu moi ça so bengo so pesa fille on est important ko le gayer. Aussi sengala. Merci Orolobani ni pasteur John Abi qui est déjà na souka pona le lot comment mon ba frère rebelle ba comment vanda na église au mon sala ke loro te yeka alléluia amen banda tongo tipo quoi Orolobani ni pona ba frère wana bon eza moni au fond na tongo tipo en église eza bien mais de konanga faut ko bimo ke ndeluka ça je te dis vrai vous allez faire au que c'est et comme la bisenyo so nga kutu na champion nango prière mo be mo katele ki to ke passer mo be soka to kuti me fufu na moto mo li mo tindi bisawa ça le penda ça Rebecca mi si ba ça Rebecca ba kaba fufu na tembe so mo ga n'église to bi muteka ça Rebecca akaba na tembe nga ba sina ba ngome fufu wana ba réfléchir bandi ba nga na jeudi photo ça pena na onyo tala bisa to le kama kambebele ngapo ko sangeza ma sécurité nga penza tala na bana makama mike faut ba technique de guerre au moins mon frère na ba chaque fois nzambe toti kaka mi mamuki mon frère makamu nzamba sala kana batuna e ngando moninga na bimaka seri boko inaperçu na mituna mo ndena ya mankana mukidi elle mo ngana bulako ndena fraude na je bisayo elle mo ngana mono ndena fraude na mukidi na komo tuna est-ce que anja yebinga est-ce ngana fraude te est-ce ndé batu pasaba mukidi batu sangana fraude ça ente ngamu ndena yangulu ngana yangulu na ndi ngati vérité mutu nini banda kola lokota kata 500 francs te ngamu na bina yangulu Comment ça on a fait maintenant moi la tête qui t'attend la est-ce que penda sala ko yo ya penda bien ozana muta konta yo ya yo moko mukate oyo mais mawanzambe faute ya mutu zele na cercueil wazo tala conseil kaka fandanye tamoro na to yebite nzamba so préparer nini simana yo ngana ko bima chaque 5 heures na bima bomoni nga courager bomoni mutu msa boucha bate goy mais na mikolo zo ya koma patron ngamba ta 5 heures na bimi ne ya timba on a ce schéma so nana sala nani nana boina nani makamna bisa yo ba tumisi to mona bango pamba oh ya penda sans espoir qualification manka famille na bango pauvre ndako na bango kikuku vina yenga po tonda fatambura pa bandeko mutalati la mbatike lié soko tali penda bité penda kwa tiko suka ne yango moko kama makambo ozoluka na vie ekweleli ye ndoko yeba so yebi schéma te yamoninga nakanga muno natamba kana matoi na misi munoko nanga nga tokeleli motivation ka aye ko simba toke pona mona bato babanda photo match babeta to le biso ko l'équipe ba chabité to mona ba kipa eta fana na suka ko chabeka na 2 minutes fin yaka akota be ki chami na komona marquare yo sakana abanda match te photo match azalate mutake na match ye pena 2 minutes atokite match bi sakana o mboka yeba schéma yomoni période to ça so yebi technique te ko yeba te yomoni tika ba chola zala les zara toujours joyeux ko betra masola difficulté pas ba tout côté ka position et zanga te zara toujours esengo ko tanda me ba nyongo esengo kena ya mukili yo mutoti otindanga na olenda ka o rembourser to côté priorité muto za courager tellement confiance mi pesa pona sala etika azwa mais ko zala frère te galinga babanga kena komba nzambe mebile la yo utaba plainte Seigneur ya kende église batolika sur lolate ngana bébé wana mokate beki 3 jours lokoloka boy to prier ngana bébé o bébé na nani yo bébé na no bébé to ko beba zela bien sakana o mboka kwata yo ozoyoka nazabi se ba schéma po miso monaka banda ko tshalo boy lokali kamba moto posa ko simbeka ngone église beni yo wana priorité biso to zake simba te Seigneur merci tina za lelo yo nabika ko simba umela ndambena yo espoir fait vivre donc on sauter bon frère monsieur le sambo la bango ya kandeli nazo pesa ba périmètre ko zaka naïfité au moins na vie ate zangi zaka toujours na positif ko zanga na yo kutana na muto yebi ke so na yebi si solution bi ebini o batikali kanga ponde to tambola bilamba to lati mena kati makambezana mabuma bato mutu muso mona zo sekane tinga bo so ba zo makambezana ngaba document
jour de me faka kufa mardi akomi le ndengeni nzambe kaka omboka ba challenge yo kanga batimitif mboka moko ndeko nanga na opeso conseil ba mboka nini soko bati mwana ba kumisa bakomo kamwa sabika yana ni aboti ye aboti lisusu mboka ni bakomo boya bana so afeni la kongo za la pa banani Baksaka mwana royoka. Aboti lisusu aboti Obiki aboti ya solo yepe mboko. Mboko baso boya bana. Mboko ba kole ko zande nini ezaka pona nini? Difficulté de charger. Fufuna to wela ka kabole kolo so bakisi moko. Seke banteni mwa isala. Ko basonga su demi. Abakisi mutu na femme babola oya bakisi mutu oyeba. Tokei. Nanga na nzambe na ofuni muninga ba document. Zamba funinga ba document na sala. Yango mone bemba mobola balela ka mingi po atiki ba dépense. Remarquez mobola bota mingi sa ku vipia bakundake no kité. Et ça ne va souci gana baby. Atiki bana sisi gambo na la kanzala. Na oya ye mame. Yo mona mutuka boy. Ekoki lelo. O mona mutatiki na zongulumela na mabele. Biso to baby. Libot okuna la ila miri wa. C'est que mi kumba na ende eyawa dega zamu tambongo bakolelo te bakolelo ni ozaki faire na banda kwa okufi okebiso to teka yomoni mutambongo balela kaka so bali batala ni tala bemba mutambongo ba telefona ti pesa mutebe yebembe na ba compte ndako no bindeni c'est la mukena lela c'est la lela na ko pesa puis après yo. Merci. Donc vous comprenez que nous avons bien cette émission donc tout comment na souka donc comme na souka c'est votre Vasco de Gama Chibango Mister Swenta Ibobo s'abonner massivement na Chamael télévision. Merci Nanansi Ababele moi si Nzambe ma joli kwete donc on appelle si ba abonner tu ba bi Jeske Jengalo non city na pesi ombote to comment na souka na bi le loba souka eza par rapport ya lité ya kana mo pona lité ya kana to ki no azana parquet banini pona frère no lité ya kanda bon za makambo yaka ezaka to ezaba moni bo se pela na malamu na mabe to eza para netinga mabe bele na kutana nango epesanga sagesse na boya mabe na malamu king comment se pela na wolia muto wana ce que tebi bosiliki ndenge tebi kande bele ki pe bien comment sur la biloko na moto bozaka na lokumu nango soko mitango pente na weso ko kanga zolo mais yenda bongo ni bongo autaki bongo na be makama mike yo kanga bien vie et Satan tout au coup tu as parcours ya vie au pire faute té to soignaka ndé mutu moko ta zo mayele sali kana ba dégâts on est ça va école la formation tant ya ko bima écoute ya na modèle que na lobaka bien na changer bien na kindeka ou bien na bo botinda ka ye so botinda na malamu lokolo komi bo sa tu bo bimisa ye on comprend mais azan de konde na yokaka malgré tout na yoka penza matia na été po ngana kipakate yana mutu talaga ngana zaka na ranking nanga mena zana nga ngamo ko kolo ngana zaka na ngana na ranking bongo libanda nanga elilingi nanga kutu na linga ngote ngati na tomo somo elina na kanda na ye alinga kotika ngate pona nini poso to komina pio akendaka wapi aketo nganga oui pia ngo swa sawa tano koma na moi aye o utaki wapi. Merci par rapport à Bajalou, Liloba Yasuka Yango, question Suka par rapport à Bajalou, un mot pour na Bajalou. Linga Bajalou, c'est la première personne sagesse à repoussana. Dans le baka, ceux qui barrent le carotte, on vous appelle ma casse à replier. Tikaba loko pour ma kamanzambe qui ne peut liboso. Donc na vie, faut boire à Bajalouté. Linga Bazala, mais pour témoigner yo ça le banabango pour ma kambakomona, pour changer bango à vie. Mon objectif à banga ambitieuté. Si vous êtes vrai joueur, vous boire à matchité. Si vous êtes vrai sportif, vous boire à challenge. Championnat. Et puis vrai joueur, faut pas boucayo. Pour Ebibal. Vous avez goïgoïté. Pour me trouver na souka. Yeah, merci, tout est bien qui finit bien. Patrick Pamou, n'a pas su monter. Si vous avez abonné tout à Chamael télévision, n'a pas besoin de Richard Ngou abonné à Chamael, n'a pas su monter. Jeske Jenga na zose la commentaire no. Pasteur John, merci. Donc n'a pas tout est bien qui finit bien. Tout ici awa vraiment. Il par rapport à Chamael télévision. Chamael télévision, vous s'abonner massivement au frère Nangapenda. Il y a les lotés. Donc il base, ils ont maintenu tout ça. Même au caméraman a biso Babi Paradis Boluka Moumela donc il faut s'abonner massivement
Traka yo yebika. Nansi belle pas pesa ki ombote. Ah bambote ne peut belle place à ça bo mais vraiment to le labino ya tembe. Donc tant la à tembe boza ba pire numéro na ngabo yebi plus 243 84 75 18 112. Vraiment tous ensemble wana tina WhatsApp. Donc na ça pona bino to za wana donc vraiment to le pete na kanti ba tout baza wana le bino tout fort base Eric Manzaka Umela Marco Loco Obala Blessing Umela Papa Manuel Miyuna au Nicolas Zana Brazzaville Umela ya Ohio base dans les labos tout fort vraiment maman Stéphane en France Pambote Beli. Merci biso to silisi awa na pesi nanga Baron Jogo na pesi ombote Branchely BBM na pesi ombote bo s'abonner massivement tout est bien qui finit bien on se retrouve à la prochaine merci bye. Tchamayele TV, Didier Lacoste confirme Vasco Chibangu, grand journaliste, sur Talié Torotalanani. Abonnez-vous à Tchamayele TV, Yangonde, c'est Maï Foudre de la montagne. Vasco, Olegi Bango, Tchamayele TV.